Tula olamba mira esa olamba. Donc po tozalaka cimetière ya baartiste, po ntango oke boye obosani na yo makambo ya kini, okomi no na kali na poto. Artiste oyo ngai ndimaka na kave aza te, hein? Ah belge, oyo eza ingratitude. Bodo na nani, vie na biso ya, ya lemba oyo nani, modero na saisai, bango nde soit disant bacandidat. En tout cas, mpo na ngai candidat aza wana te. Batika masolo epa ve masumu. So surtout to bamodero bakotaki na monako beyaki ya distraction. Neti nga belge, nakoki kovote na nga saisai te, nakovote mpe modero te. Bon, ka nde tobaki donc to wana mois de la femme, biso nde kibomama nde makambo. Émission ya bino yango Sans Frontière, oyo bomesana kolanda, oyo eyaka na bandako na bino mpona kosala bino badikidiki, esala bino besengo, esala bino bino bapalestine na bino à la découverte. Ka nde tobaki, bosabone ya trop na chaîne na bino Info 16. Ka nde tobaki ke non, lelo tokiti na Kasavubu. Donc toza na Kasavubu na direction Lubumbashi, bana kavino mo boyebi à la découverte. Lelo tokutani mpe na motu moko boluka trop, bomona mpe mosusu bakaka boluka akenda wapi, est ce abunga, est ce azali. Mais Info 16, émission Sans Frontière, ememi bino lisusu ye. Bon, tosapproche un peu mpo toyamba invité na biso. Voilà, voilà, voilà. Bonjour. Na opesa vraiment micro, yo moko se présenter. Ozala na temps ya ko se présenter mpona bato mingi bamona osusu te, ça fait longtemps. Yo moko ozwa na temps ko se présenter. Ouais, belge mwana akenda sango basira bamystère siatul siatul olamba mira esa olamba. Donc belge ye yo, moto akala, moto akala mpenza, moto akala ya trop, asala na bato ebele, bangadiadi ya ngadios, asala bambatasiala, asala na banzalanzala. Donc moto ya makambo ebele, et puis asala mpe na basoni. Ok, bino mo bana poto bomoni ndenge na pesi ye vraiment micro mpo ye mo bena azwa bena temps aexplike bino. Mais belge, otangi baparcours na yo, osala na bambatasiala, osala na basiatula, osala na bakoro bilali, mais pourquoi disparition na terrain? Bon, nazalaki na système ya maki artistique. Donc ngai oyo nasi na bandi mpe déjà masolo, ah, Sans Frontière, omoni kaka oyo découvrir nga. Donc mamaki, donc nasi na bandi déjà masolo. Mais belge, na départ ya Siatul, atika bino na groupe, pourquoi bo maintenant ke groupe te? Ouais, en tout cas groupe toencadraki yango kitoko. Tozalaki na bavie wana, bamogondo, tozalaki na banzambala, badadili kambala. Donc tocadre groupe kitoko. Alors kokende ya artiste, ndenge atika biso ayo okende Europe, nde kaka bakolo balobaki poto eza cimetière ya baartiste. Nde toya komona oke eza mpe ya solo, poto ezalaka cimetière ya baartiste, po ntango oke boye obosani na yo makambo ya kini, okomi no na kali na poto, mosala su art eza te. Voilà, voilà, fidèles internautes. Belge, mais ocho olobaki, yo olobaki ke non, magi il faut ya kaka na mabele na nga na Kasavubu. Ouais. Na mabele na yo. Mais awa na KV toza na baartiste awa makasi mpe babima na Kasavubu. Tomona bamugondo, kando motangi, babilali, badadi. Yo sikoyo kiyo wana eza ya ndenge nini? Te, ntango nayebisaki oke nga mo kave, kave eza mabele na nga. Eza mosusu baza bainnocent, aye kave ta mosusu na age ya 10 ans. Ngai mpenza nde agrandi ya Kasavubu, donc nabotami awa, ozomprendre. Mabele eza ya ngai, kotangela nga bato mosusu te. Donc mabele eza ya nga, donc nga nde mokolo mabele. Okotuna bave bona bayebi, okotuna bayaniki molele bayebi, ocomprendre. Mais est-ce que awa na KV, artiste ni oyo ndimaka vraiment na KV? Ah, artiste oyo ngai ndimaka na KV aza te, hein? Ah belge, oyo eza ingratitude. Te, aza te. Ona nalobi oyo eza motema na ngai, aza te. Bovie no mugondo ape mwana KV. Oui, aza soda, abundaka na ye, mais faut pas ke belge kaka nda ndima ye te. Aza te. Mais Mongondo azali mutu no ye mutu asalaki yo mpo ozala asala mpe ebele mpo na yo aza vie no kutu ya veni moko mais pourquoi okoboya ye boye? Te, Mogondo aza vie na ngai bi ngai na Mogondo tozalaki basoda ya Siatula, ozomprendre, tozalaki basoda ya Siatula. Donc Siatula aza na podium, ngai Mogondo Dalidi Kambala bambatasela basoda ya molongo. Donc tolataki bateni ndenge moko na baberet rouge ndenge moko na baarme aka ndenge moko, ozomprendre ke ye asali ebele mpo na ngai wana nde mpenza. Franchement, olobi mabe, olobi mabe, mamaki, olobi mabe. Oyebi ke Belge ezolekela nga ti ozolobaki non, bino nyonso basoda molongo, mais malgré ki soda molongo eza baoyo mpe baza baleader ya bino likolo na bino, bino nyonso boza na niveau monte après tout. Baleader, leader ezalaki kaka Siatula. Totali kote wana Mangwau mpe leader na ndenge ndenge nanga leader na ndenge na ve sans souci leader na ndenge na ye, et puis na baveta kinga na Masebe leader oyo abima na ndenge, ocomprendre. Mais Belge, moi na vie faut un peu koyebaka kondima motu. Toza baartiste, faut pas tosalaka elo moko kaka baignorance ya baignorance. Est ce que yo mpe na vie ya lelo e batiaki makambo bavote baleader baartiste ya comédien, tomonaki baleader babimaki ebele ti tomonaki Saisi abimaki, tomonaki Bodo mpe atiaki voix na ye. Sikoyo, selon yo, entre Saisai na babodo na artiste oyo nani vie na nga Modero parmi bango, etant que yo mpo oza artiste comédien, mpo na yo nani aza mesure kozala président bacomédien? Bon, mama, okofanda te to tozalaka kotelema? Non, tozalaka kotelema. Ah. Mpo na ngai namonaki nani abandaki yango, Bodo na nani vie na biso ya Lemba oyo nani Modero na Saisai, bango nde soi disant bacandidat. En tout cas, mpo na ngai candidat aza wana te. Batika masolo epa ve masumu, ocomprendre, baza na bacapacité wana te. Balobi mboka oyo ezangi mobange ezalaka mboka te. E mamaki, mboka oyo ezangi mobange ezalaka mboka te. Eza lokola soki bozangi mobange, soki bopotani bino na bino bana bana, moto akoya kotia pe ya kozala te. Alors nga na préféré na part na ngai, soki ezala vie masumu te, topesa yango na ve takinga, po ve takinga aza na envie, hein? Topesa yango ve takinga, hein? Mais Belge, nalandi ndenge olobi, obi ke na baleader wana nyonso atangi bakomuta aza na capacité kozala président ya bacomédien aza te, mais tomonaki bino nyonso bacomédien bozalaki kaka na nsima Saisai. Comédien neti nani? Ngai Belge, omoni ngai nakumisaki nani alobaka soki patron ya banani, namona aza acteur lokola ngai. Totika vie masumu, pardon. Aya papa, umema magbende na yo, soki okoki te, pesa yango na ve takinga. Mais ve takinga avanda ne so mpe na kin te, ya komane trop Lwanda. Te, vi aza vendredi nazalaki na ve, vi azoregretter mabe. Bapetio bazobimabima lobilobi awa, bazoreconnaître so bavaleur bave te. Yango babiso babelge toreconnaîtraka valeur ya bave neti bave Mangwau, neti bave Ngadios, toreconnaîtraka neti bato neti donc baelombe, hein? Mutu neti bave Gau, bamundweri, toreconnaîtra bango babebe santé. Baleki ya lelo baoya masolo yango donc ya ndenge ya nini? Mais Belge, oyebi ke ezolekela nga ti ozoboya mpenza président Saisai. Ebi ke elekela nga bino, bino baartiste bozala position te. RCS atiaki bakoki na g, bino nyonso bozali na nsima ne, mais lelo ozwa koignore na raison na koignore président Saisai. Bon, ngai yo nde obenge président, ngai na obenge acteur Saisai, mon collègue. Ba bonjour à toi esika ozali. Donc asala makambo oyo esengi na groupe. Namoni na groupe napesa bato soki bavandela te, apesa bato ya groupe na ye théâtre mpe tomona na TV te. Nani, Modero kala oyo ayeba abimi candidat, nayoki ekomi ekoti otina makambo ya baétude oyo te. Moto aza na bacritère oyoki, il faut azala soki marie soki nani. Donc mpo na nga, soki bongo nga mpe belge mpe nakoki koki kopostule, eh? Sikoyo esako motema mpasi mpo ani mpo saisi apesaki baventilateur mpo saisi aza artiste mwa nsima mbongo na ye. Yo sikoyo soki oza artiste mpe so balide ye mpe pesa baventilateur na groupe na yo. Te, même Bible elobi yango, soki opesi na loboko ya gauche, ya droite eyeba te. Mama, nakoki koya kosalisa moneti mama makila mabe soki naotika mwa infra na ngai, nakozwa bacameraman te baya ofilme ngai, tu vois. Donc tokabaka, olinga teke mokili nde efélicité yo, Nzambe na likolo nde ayebaka, comprendre. Ok Belge, sikoyo na minute oyo oza na groupe nini? Mpo ozolobaki non, Saisai aza collègue na yo na groupe nini aleka na TV. Bongo yo sikoyo, depuis sia tolakenda poto, yo lelo oza na groupe nini? Nga lelo soki na groupe nini, naza na groupe na ngai, mais na bafilme ya Kisasa nalekaka epai ya vie na ngai ya Lolo Eser Tave, ya Lolo Masebe, vie ya banda robe ntongo. Donc Jésus atiki robe, ye akoti makambo yango. Donc epa vie Lolo Masebe, toza wana na basoni, tobagare. Mais nga mpe na mouvement na ngai elekaka kaka na basite. Fidèles internautes, eh, bosabonner à trop na chaîne na bino Info 16, na émission na bino Sans Frontières. Tobeki tozalaka mpona kosala bino babien, eh? Tosimbi na biso fimbu te, tosala nde boulot. Oyebi ke Belge, confirmation eza na Kine, eh? Confirmation ya baartiste ya na Kine, Kine nde makambo. Ah, Kini nde makambo ka nde olobi. Taka Sans Frontière, Kini nde makambo, Belge bazali. Oza na groupe te? Oh. Osala groupe ya Masebe, groupe na yo moko, carrière no so totebe na carrière na yo bien, obanda kala, baviesi ya tuti, lelo oza na groupe na yo? Mais na groupe na ngai, na groupe na ngai. Elekaka wapi? Naolukela yango chaîne. Na groupe na ngai, yo namoni neti batindi yo. Oyebi keko esekisa ngai, oza koignore motu okuta asala, asala ya mingi loka président Fiston Saisai, asala ebele, asala ebele. Yo oza na groupe te, nano osali te, esika oleki ozoyeba te. Pourquoi bongo baartiste bondimamaka te? Mama na ngai, mama na ngai Magi, eh? Nakoinvite okaya na répétition na ngai, oya te, oye na cameraman na yo, bozwa image ya baartiste na nga. Nga aza bapatron mo balobaka pampamba te, naza patron masqué, comprendre, na patron masqué. Omoni mbongo ya bibende, soki osopani na nsima, ezala makelele ebele, mais monta moke. Mais mbongo ya makasa, monta ebele, makelele eza te. Sikoyo Belge, ere babongisaki mpona basala baélection baartiste, mpo nio mpe opostulaki te? Obanga ye nini? Obanga baprésident na nyonso bazalaki wana? Te, namonaki yango distraction, ya distraction. Atwa namonaki yango ya distraction, surtout to bamodero bakotaki, namonaki yango bayaki ya distraction. Oh, mais modero asala nini? Namonaki yango eza distraction. Il fallait na place wana, soki mpo na nga vetakinga, soki atiaki mpenza libaya, nga na ngai soutenir ye ata kota financement. Vetakinga mpo aza na vie, ebele bakanisa neti akufa, mais nga nazalaki na vie nani, président na nga si atula na ve mangwau ake asali émission moko na poto, namoni apuye apesa isai. Bon, ye aza nde motu oyo baza na poto, mwa ayeba oyo ezoleka awa eza te. Ta mosusu oyebi kaka basese bakoma so vie aye po akorrompre vie, mwa sampayo, mwa nini, mwana nganda, mwa kote ya vimba vimba ya mogilagila, love eza boye, eza boye, eza boye. Ok, biso nde toyebi réalité. Nga neti nga Belge, nakoki kovote na nga Saisai te, nakovote mpe modero te. Soki eza vetakinga te, mamu na vote nani? Elombe. Oh, okoti so na président Elombe so makambo yango. Soki Sans Souci azalaki mpe vivant na ngai, na vote na nga Sans Souci, okomprendre. Ah, Belge, oyebi ke dossier oyo naomona yango eza ndongo makasi, elekela nga fort. Belge, mpo nini bino baartiste bondimamaka te? Bozala mpe motema malamu. Ere moninga azwi ida bien. Azwi idée ke no bavote président baartiste nyonso, amonaki président Masumu akoli, esimba su te. Pourquoi mpo bopesa moninga chance wana? Yoka, omoni ngai, eloko no namona no epa bandeko mosusu, ntango oza na bacritère mo, olingi obima président, soki olingi oke esalisa Golba, omemaka cameraman te. Ndenge otikaka Golba, ata mosusu baenveloppe yango mpe ezalaka minene, omoi ata mosusu 500 000 francs, mais ozwi na bacameraman, bolekisi yango na bachaîne ebele ya TV, eza na bien ti. Ntango babayiki ye, aza na akopostule te, bacritère wana esengi eza na ye te. Asengaki mbongo, atikaki kuna mpo ani? Asengaki mbongo nini? Oh, mais bapesa yango caution mo boye. Soki ozala candidat, obikaka nde osenga yango. Oh, yo nde moto oza koapprendre bato poto baolanda biso kino akenda osenga mbongo wana, apesaki? Asengaki yango même na média mpe alobaki yango. Nga na fa na ndako na nga, naolandi na média, alobaki yango oyo bazongiselanga mpe mbongo na nga. Namonaki mpe bazongisi bamikanda nakomaki, mais mbongo emonani te. Na mbongo mpe na besoin nango. Esekisaki nga makasi mpenza, esekisaki nga makasi. Sikoyo, est ce que tokoki koyeba bacondition oyo bapesaki mpona moto azala candidat na élection wana? Bon, bacondition wana ezalaki nanu niveau d'étude, il faut ozala marié. Oui, masa wana azala déjà marié, fiston azala marié, mais efandeli, omoni kibokonzi esenga moto aza orgueil te, ocomprendre? Ah, esenga moto, esenga moto moko aza pe, donc aza pe, donc esenga mpenza nini te. Non, loba bien, moto aza orgueil te, donc c'est que bato bapozaki bacandidature na bango baza baorgueilleux? Neti bacandidature ezalaki nani? Bodo na moto aliaka fufu mingi, Modero na nani na Sesei. Mais vieux Masumu mpe ayebaki teke bango basala banini. Donc makambo yango ya baartiste ezaka mobulu, ezaka mobulu. Ok, tosepeli ya trop. Bafani na biso, bino mo bomoni Belge, babi le blanc, babi mundele, mais Belge baninga tu tu tu, baninga tu bazali na bango na miti oyo mikili bamomi pembeni. Yo ozala mwasi te? Mikili neti nani na poto? Ntangi nani na poto? Non, nga naza na droit pose question, yo nde oza na droit répondre nga. Mpo oyeba, artiste comédien ebele baza na poto, oza conscient? Bon, baartiste oyo baza na poto, oui, mosusu mpe kozala bafamille na bango babengi bango. Misusu mpe kozala mpe bake makambo ya boulot, mais akomi kuna mpe akimi na ye. Mosusu mpe ake mpe poto, akoti ne mario. Mosusu mpe ake poto, akomi ne pede, ozompwani. Mosusu mpe donc bamades, donc ah. Mais orépondre na question na nga te. Nga natuni yo, yo mpo oza na mwasi na poto? Nga so na mwasi na poto? Ah, mpo aninga, pourquoi pas na Kinia? Yo boza mobali na poto? Baquestion eza ya nga, baréponse eza ya yo. Te, tosola. Yo mpo oza mobali na poto? Pardon, basi ya poto, nga na mwasi na poto te, nga na mwasi na poto te. Et puis nde naokaka kaka masolo ya baninga, basi ya poto bazala mitu mpasi, neti mitu esalaka bien te. Donc na mwasi na poto te. Ok, voilà, fidèles internautes, kande tobaki ke émission ya bino Sans Frontière yango oyo eyambela bino baartiste na bino bomona kala, oyo mpe baza susu en action te. Mpona miso Belge aobwana ali abe aza ne patron, eh, groupe mpe tomona te. Bon, Belge, tokomi na biso. Ah, obi patron nani? Patron masqué. Mais eloko mo otuna ngai, ndenge groupe Asiatula ekufaka, okata ye mbala moko. Fai soki na expliquer soko bandeko oyo boyeba groupe ya Siatula so ekufaka, eza mpona nanu ya liboso nalobaka no, premièrement eza ye moko na bakonzi atikaki. Ntango ayebu achange mama gouvernement, alors bandeko babetaki ba 10 ans, 11 ans mpona babatela eloko to bamoni ke mutu moko bamonela mpasi te, okomisa bango mokonzi na bango, esala mpe ya bien te. Yango moi bamogondo babendanaki, bave Bruno Nzinga babendanaki, babelge mpe bakendaki, ozomprendre? Mais etiake kaka mwana moke azalaka kaka condamné, bazalaki kaka condamné mpo président azalaki deya mokolo na bango. Bato bayebaki te, ah, bosali mabe. Donc mouvement, ye moko nde moto abomaki yango, mai moko nde abomaki yango. Alors mpona koloba kaka. Neti na miniti oswa bala eza te. Bana swa bala ebele bapanzana. Soki lelo omoni bato asela mopanzi na ye. Mogondo mopanzi na ye, Belge mopanzi na ye, nzala nzala mopanzi na ye, Dikambala mopanzi na ye. Donc tokoma kokutanaka ata mosusu na nzonzinga ya Jovens. Donc neti ba vieux bona bayebi ba vieux moko boye ya songisongi ya Kasavu. Ba vieux wana basongisongi ya KV. Eza vieux bona, eza vieux José. José Mokambi, basongisongi ya KV. Ok, tosepeli Belge. Hein? Eza kaka système à temps. Sikoyo tokomi un peu kochite, tokomi presque na fin, toke na fin, mot de la fin na yo mpo na émission na yo. Eza yango ya suka te, na bayamba na ngai yo eza nango émission na bino, mais mot de la fin na yo mpo na émission lelo olobi nini? Pour mot de la fin na nga eza kaka tolingana, surtout biso ba artistes comédiens. Merci, merci Elombe. Japon, Japon ne tombera jamais. Merci. Ah, a raison senga Vejula Mbafu abenga garçon big one. Donc tolingana tozala na bomoko mais mama na ngai Maggie nakota studio. Amsa album na ngai titre nango ezali Mondo Nkinawa Luketo Kanzenzako Mondo Nkinawa. Chant wana nako raisonner bawa bamasa na ngai neti bakufa ba manager nako raisonner vie na ngai soki Jula Mbafu aza vivant moi soki moto aza vivant il faut kokumisaka eza te ke so akufi nde okumisa ye te. Donc nakosala namisa album ya Belge nakoyembela mpe vesi ya tule na bolamu asala mpo na nga nakoyembela bato ebele neti ba Chantal Bambi nakoyemba bango ba Golba masa na nga Golba nakoyemba bango neti cri oyo nakobwaka cri oyo nakobwaka merci merci cri oyo nakobwaka awa na kini boyebi kokumisa Juna te kasi na mboka Europe Juna kobeta bexi ya kotondisa Olympia na Nzambe ah. Belgianti ah, bakoyiba bayuma bafandaka boye mwa bakomoyibayiba. Belge outi oloba conseil opesi baartiste balingana mais entre temps yo moko degré ozoboyela présence ya esai elakisi kolingaka ye te. Vérité nde na Congo ezalaka mabe. Comprendre vérité na Congo ezalaka mabe. So babiki ah soni osala mabe awo bando yina yo. Obiki ah Magi osala mabe bando yina yo. Ok vérité ntango nayebi soki ah Magi omoni eh nayebi soki Magi eloko osalaki wana sepela nango te memba nsima obongisa. Mpo ni Congolais tolingi vérité te. Neti nga baloba yanga Belge osila. Belge osila omona boye Belge otama makolo. Eza yango donc eloko moko il faut oyokaka nde. Lingaka moto ao critiquer yo po changer hein. Ok. Ok, tosepeli ba dédicace na Belge. Ouais, dédicace na nga napesi na Mariam Disquette na Belgique. Napesi na Chouchouna mama na Dolares. Napesi mbote na ngai na Yannick Mulele. Napesi mbote na ngai epai ya Chantal Bukansenga na Londres. Napesi mbote na ngai epai ya Mister Siatou le philosophe le garçon capable misu ya ba chinois. Napesi mbote na ngai epai ya Vie Mangwaou epai ya Vie Ngadios Mokere Koro Mobrekete Mbenzere Grand Nyama Ngwaku. Napesi mbote na ngai epai ya masa na ngai de Londres. Alingi forme mais forme esimbaka te. Napesi mbote na ngai epai de Londres. Alingi forme mais forme esimbaka te. Napesi mbote na ngai epai bayuma mosusu oyo oyebi ayuma ayamba mbote wana. Napesi mbote na ngai epai Beverly Junes Eltime. Napesi mbote na ngai epai ya Chouchouna mwana papa Gilbert. Napesi mbote na ngai ancêtre mobange André Kalwanda moninga ya Iber ancêtre mobange Yannick Mulele ozali na kinia ya ndenge moko comme na poto rien à dire donc o changer kaka te bamasa no ebele na basando ya farage opala baolelaka Glody Glody Bile nabosani te maître Bile nabosani te Yasangi Bile Jo Bile. Ok. Donc, ok, belle soto lanjo donc lelo donc toyolala awa. Eh fidèles internautes. Bino bato bomesa kolanda émission ya bino sans frontière. Na profiter mpe mpona kopesa ba gros bisous na ngai na Kabibi Kanku, eh, mwasi ya makasi na sud ya Kiese na Suisse, babi mama sociale. Nabosali te Adolphe Switzerland, babi yo nde na Suisse okangi makambo, ambassadeur Raymond Singa na kati ya Suisse. Nabosani te Irène Wantara, eh, motema na ngai mpasi elalaka, eh, Thierry Kasa ya biso nyonso yango oyo, eh, bozalaka toujours branché. Tobaki a nde boulot, a nde boulot, a tosimba fimbu te, hein, a nde boulot, ici on travaille, toyebela temps, eh, nabosani te 16 mm, babi mobala sérieux bongo na nsima caméra, mobala mwindo ya molai, epsi epsi, hein, bozalaka toujours branché, branché. Ayi totiki bino, bye. Bye, bye, bye.